ya Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Tolamuki na ntongo, tomoni nouveauté, Chantal ya Nzambe TV. Bandeko, eza na compte ya catholique. Boyebi ke pape azoya nde, pape azoya yango tobimi na cardinal Chau na Malula. Tobimi na bango mpo toluka lisalisi na compte ya catholique, kosangisa mbongo ndamu ndamu. Pape azoya, soki papa ye alali na bahôtel bien te, ekofingisa mboka. Yango nzobi bosangisa bambongo. Cardinal Chau, nayebi te soza na likambo ya koloba, papa. Bandeko, bana bwa libota bwa eklesia, boyika mpiko bwa koluka bosolo bwa bino, pamba te papi bikoyawa mikosenga milamba malamu mpo na bwa bokumu bwa mama Maria. Bolanda boye te, pape cardinal aza moto ya tendresse, mais elinga. Bote bwa yo, papa. Boyika mpiko bwa boyeli bwa papi. Solo bokonzi bwa Nzambe bwa tata bwa biso, papi bwa koya bwa mboka Kongo. Boye kokola mpe bwa âge bwa yo oyo libandi bwa yo mikobika bwa bokasi bwa Masiya. Amen. Boye nde bacardinal bazopambola bato nzela nzela. Sepela mpe bakisa mwa 100 franc na yo soki papa ye eke. Cardinal. Mama, ozali mama wa katoliki. Boluka mbongo, bokangisa po ete kala mingi te pape wa biso azokita okolo wa Kongo. Mwa mike mike bokangisa po ete pape alala esika malamu. Mama wa ngai, papa aliaka mpe makemba. Ya solo. Ah, ya kotumba, Biloko ya biso. kokalinga na ya kotokisa. Bikomona bumemela papi, pamba te katekrese bwa bino Ekende liboso. ete ekokende liboso. Biloko biso Boboto, seko. bondeko, Amen. esengo. Ah. Merci, mama. Boyeli bwa bolamu bwa papi. Cardinal, jour wana bamama ya kitoki mosi bayekamba mona etati ya bitabi batiki yo mpo na pape. Ngai azali na prière eka nafungoli jeune boye, nale yango. Ma chère Nada, Osali mabe. Wana milei etache ya bitabe na koti bwa bokristo te. Na kati ya bwa yo moko. bokristo, ebo monoko ya bokristo eyebanaka. Osali mabe. Limbisa, tata. Il faut se kota esakola ya botubeli. Faut Pamba tubela. te avant ya kolia biloko ete ifu kobenisa bwango kombo bwa Tata Mama mpe ya Chantal oyo Mwana. azala na Poto, Chantal Pumbu oyo asambela makasi wana, abenga: "Nada wa ngai, boni esika ozali?" Nayebisi ye nazali na esengo. Wana Ah, mama Chantal mama Chantal Pumbu, eh. Ah, komba mama Chantal, mama bato, mama Chantal Pumbu, yo so bango na limemia. Ah, mama Chantal Pumbu. Ah. Wana ezali elobeli bwa biso bwa katoliko. Ecclesia. Boye bobelela bwa kasi. Cardinal, eh. Bayeba. Cardinal, so otambola neti otambola na victoire, bayibi appareil, okobwakela mpe mutu maladi. Te. Soki bayibi nga bwa appareil, nakotala prix oyo misengeli bwa appareil. Soki eleki mingi, bakobwakela ye mbasu bwa tata. Tata mpana bambasu na ye. Tata ali na Me na mbasu. bokristo nyonso. Na bokristo nyonso tokobelisa yo bongongo bwa yo. Naloboka tata kuna, bapeda ya tata mpe baza. Bazali, bazali. Eh, seke bango baza bama nzumbe. Eh, bapede ya me bango- botata baleki ma nzumbe. Marcel Nada, boye na Eza na limemia nyonso, kasi bazalaka lokola ya mokili te. Kardinali nde ozali komona boye ayaka eklesia, yazalaka buyibi okati wa katoliko, abandaka koyiba. Ayibaka communion. Ntango tata alobeli bato boye, tokangaka ye bwa bokasi baso. Bobeti ye na Kimokristo. kimokristo. Tobetaka ye bwa bokasi bwa bokristo bwa Oyebi so bazobeta na katolike, ezalaka nzoto bwa Kristo. Amen. Boye bwabetamaka mingi, boye alingaka bwa kufa. Mpe libumu bwa ye mizwaka bapota kati bwa Nkolo nde. Mama, bobosana te, pape azoya, pape Belela azoya. bomongongo Tosangisa bakasi. mbongo, tosangisa mbongo mpo tozwela pape chambre bien. Pape eza te, papa ye bolala tie na bahôtel ya kuzu. Papa alalaki ntieko, akota pape na robe, aswa pape. Bana bwanga, boboto, bondeko. Oyo bamaso batongaka ndako ya Nzambe bayebi mosala, baingénieur oyo. Tokɔta epai ya mama katekena, pamba te Te. tosolola Lelo boye. tokɔta epa mutu te, toleka bato bayokayoka ngo kaka na bandako. Oyebi nini, lelo so tokoti mpo bato balobaki basango papa oya lelo te, mpo ani bokoma okota deya na bandako ya bato. Toleka. Kutu biso tozali bwa shansi pamba te kotala papa akomi kokende pene bwa liwa. Nani Kasi akomi Nzambe- kokende bwa liwa? Pamba te kokola bwa yo bimonani bwa miso bwa tata. Akoli yanga akufa. Eh, molimo na yo etikali moke okufa, sepela na boyeli. Ngai te Tozotambola, tozotambola malamu, totambola malamu. Ozali koko- Topesana kanda ozali te. kosimba Elenge masali bwa mwasi na nzoto, nzoto. elenge mwasi bwa Kasi miso po bwa bopesi ngai ngai. kanda. Kokoma pene na liwa eza kokufa kotika bino. Papa, Naza na posa ya kokufa te. ozali Tokende. kotinda bwa ngai wazipola yo mbata bwa matama bwa yo. Nakofinga yo ebemba mama na yo me na mokristo. Tokende. Telema bwa nanu malembe. Oya Obunda te, eklezia nani, nani cardinal. Marcel Cardinal. aya eklezia Cardinal. bukuta ngai okati ya eklezia. Cardinal. Soki okomake ngai tokoyeba na solo bwa nzoto. Ah, cardinal bitumba. Toyeba na solo bwa nzoto na libanda. Nani nalukela ye libanga bwa Ah, cardinal. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal ya Nzambe TV. Ouais, boboto. Bondeko. Bino boza bato ya katolike yo te. Esengo. Ah, bopesaka sitongi tokende. Bongo bino boyebi te boyeli bwa papi bikomi pene bwa eklezia bwa Kongo. Bolandi mateya te balobi. Papa azoya oyebi? Eh, nde papa azoya toyebi. Bana ya commune moko na otanga kombo te baoluka babeta biso. Baolinga batiela pape, batia pape na hotel moko boye bintieko baza kuna toboyi tobi mpo na respect pa ya katoliko. Est-ce que biso tokondima batia pape na hotel ya mabe? Non, non, il faut Zila. azala. Papa kozoloba pa François oyo oyo ya Oyo poto. François. Papi François te. Esi kutu bakopere ye na pekombe ya bandal. Te, boza Eh, mitema mabe. tosepeli te. Baye ntina makumba oyo ya kitambo toboyi. Bana bwa ngai. Tolobi te Bana bwa ngai. kokokela papa esika elamu. Topesa mbongo bwa besengo. Toyoka Pamba te, cardinal mpo ye nde mokolo misu baya bazoba pamba. Balingaki. Ayebi ku catholique bien te moto ayebi ye. Eh, olobi nani? Nani yango aza zoba zoba? Te na bi eh, cardinal oyo abanda catholique kala ye. Biso misusu toyeka nsima kolandalandaka. Esili, nada. Mama Maria eh. Me bwasali nada bozali bwa raison pamba te ngai nazali moto bwa kala etiau. OK. Tozali koluka mbongo. Ah, echau. Echau ye. Mais c'est So tali besali me mwa kala banda oyembele. Bopesa kasi Obi cardinal echau te. Tina ba classe ba to banda oya boye botie bino na Pa malula aka moto ya baekole ye. Pa malula ye. Cardinal Ah, Malula. mais Cardinal Malula. Ye batiaka baekole minerva ya bana nde eloko ye. Tokosolola na bango libanda me Boye. bino bopesa kaka. Mais papa, Balingaki bwabeta biso coup d'état bwa papi Nga kutu- bamema ye bwa mboka mosusu. j'ai vite compris. Bon moi bata motema bolamu. Bala lisela ba mbeto bitie quoi. Na ye C'est pa pas oya, bien. j'ai vite compris pa oya, ye atie ya Non, mbongo. vite compris ça façon de pas. Tu vois, dire que eux na comprendre. Nga kanti président vite ati. Te ata yo Eza moma. vita yo osala nini na makambo ya Nzambe? Papa, tosala boye. Oyo aza na numero, akomeli nga na tindeli bino. 089 Zwa libero bwa ngai pamba te ngai. Esa mokolo, pia mokolo, pia mokolo. Mokolo moto azwa yango apesa mokolo. Ndenge tozali awa moto aza na orange kaka. Eh, ntango na Vodacom. Oh. Eh, Te na osala nga ekenda na emonana te, emonana te. Ozala bwa motema mokita bomekani bwa satana biyaka partout. Papa, eh, toke place moko boye na Willery, bapesi biso 40, tobimisa yango na poche boye 20. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal ya Nzambe TV, tout le monde est envoûté. Une chaîne qui nous informe toujours. Non mais tu sais, hein, il y a un problème où il faut te comprendre. La réalité est belée dans mboka na biso. Tu comprends? Donc ceux qui bazo senga pour arriver à pape, tout mes mamans ba de gauche à droite te. Tout peut ça on ne sait jamais. Omona nga na oyo olobeli mpo bamona lokola na atelemela makambo ya Nzambe, na atelemela te, mais natala malidi. Bon, parce que moni eza en fait na part na biso pe le roi offrande moko topesi hein. Nzambe ye moko ayebi bon te soutenir. Atindikanga te, atindikanga te, atindikanga po ani. Bandeko ozala bwa kimia. Boboto. Papa boboto. Boboto papa. Yesu ba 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 moto ya bino vérité nde likambo fo tindikanga eza wana. Ozosala mabe na da esika Te, tokende otindikanga kozwa nde, mbongo. toza na droit otindikanga. Ozomema kaka desordre. Tala na miso bwa bato bibombaka bakaratere bwa bosalite bwa bino pamba te tozali devant bato bakopesa 100 dollars bwa bango bwa motema bolamu. Amen. Boboto. Papa biso bato heure tobandaki koganga lobi olobaki toleka awa na 15 heures mpo tozwa 100 dollars. Omona makambo tosolola yango baye nde bato. Papa ye akiti kuna na na avion na bango ekiti na Selemba bango babenda bakoma na Canada. Naloba Senegal. Senegal mpo ekoya bwa Congo bwa biso. Makambo oyo mitali baetranger te, toya koloba na bwana mboka na motema bolamu. Yo koki na yo kokota na yo eza makambo ya Congo. Awa solola na mokolo, solola na mokolo. Mais namoni baza mikolo mibale. Mokolo Yo oyebi te, ngai nabanda katoliko. Nga nde tobandi kaka kala mingi te. Bon, papa solola kaka na ye. Mais biso tokosolola libanda. Peut-être omona noyebi mibeko. Yo so omona bapesi bino 50 dollars ekoti na poche ya motema 40. 10 dollars soki ekiala. Te nakozwa lisusu te. Omona biso bazoba na. 50 dollars bapesi yo yango. Bapesa biso 50 dollars ah kaka nde ono boya pape biso mpe toya bacatholique bapesi biso 50 dollars ya ba 20 20 na 10 moko atie mpe na poche amene lokumu lokumu tokomi na nzela boye tobimisa mboka biso ba 20 mibale to mpo mundele ya 10 dollars elongi ndenge nayebi yango te. Dizi mizwa makolo boye. Bopesa na ye papa lokola epa na ngai ezo kolimwa. Yango nalingaki Bopesa na ye. Papa papa nayebi mpe kombo O cardinal Echau. Cardinal Echau ye Malula. Malula oyo baekole ye bana babengana so ofuti minerval te ata oza catholique babwakoli Mais bokutani ndeni cardinal Malula na Echau eyaka bamiracle ya pape. Bolingo bwa papi. Oyebinga monseigneur moke. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal Yanzambe TV, tout le monde est envoûté. Une chaîne qui nous informe toujours. Boboto. Ouais, Boboto. Muselekete. Oh. Ma sœur Nada, tika te kimia. Nabanga muselekete makasi ata ya catholique. So na mo muselekete na tete mutune. Te koteta te, aza nyama azoleka na ye, tika eleka no. Bino boya ba partenaire ya so bolobi fo toyoka. Ndenge bolobaki moto wana mbongo neti okoto duti e ndenge bolobaki mbongo botindaki bo telefone eza mokie yango toye lisusu mpona kobakisa bondambo mpona bilei bwa papi. Papa na niveau ya pape papa oya boye bocontribue botindi 15 dollars ata bino mouvement bozali mo bato mpe boyebisaki biso briske mais tellement naza déjà na numéro na bino nayebisaki kutu madame soki tobimi nakobakisa ezalaki contribution bapesaka oyo oza Cardinal Malula limbisanga pa Malula limbisanga abe atinda ye mpe 15 nga akanisaki yo moto odevine yango. Ma chère Nada, okanisaka mabe mingi te mamba papa merci hein. Tika ete kimia bwa Nzambe buluta nzoto bwa bino. Papa bolala. Papa oyo ndako na bino? Bosala. Bosomi apeka na catholique. Tosomi na catholique te, tosomi na mbongo na biso. Na mbongo na biso. Bokopia fufu na matesha na liango lokola komi. Oh, Marcel Nada. Matembele tobengaka matesha. Tika ete molimo bwa yo bizala bwa kimia. Mama. Papa Chau so bapianga fufu yo olia te. Nasepeli mingi Nzambe bwabateli yo meme nsima bwa yo. C'est quel genre de jeu? Pamba te. Oza mosali hein, tokende yango na ba blague te. Nga sika na Nani papa? Moto azoya aza moto monene, il faut amona katolike ezali na basi ya tibelesi. Tibelesi. Famona peke ba fille ya catholique ya kini bala tibelesi. Mpo eloko oyeboma mokili tibelesi eza te. Nakokende luka ngo ailleurs, elle c'est ma femme. Fille mosusu oyo oyamba pape we omietukisiama nene papa otuna oyo likayabu to moto basali na nzoto. Komona mabe te papa kosilika te. Mama kozanga te. Oza na besoin azanga te. Papa kozanga te. Papa kozanga te. Basere mosusu mpe bakoki ko Nzambe mpe apakoli yo bango. Yo mpe bafoi mosusu mpe Nzambe akopakola yo bango. Papa biso tokoya biso mibale mwasi na mobali tokoya koyamba papa. Nzambe bwazala bwa yo. Pamba te tata azwaki kimia bakokela yo. Mama. Nsima bwa yo kitoko. Nsima bwa mobali bwa yo. Te merci, merci papa. Merci. Papa, excusez mama, oza mopende? Mpo na nini? Te nakanisaki oza mopende mpo eza na baekolo ebele mopende mosoko. Mopende. Ah, malamu. Mosoko eza bafrère Patrice Ngoi mosoko. Ah, tokei ma sœur Nada. Tokeka. Mbongo awa Ok, malamu Mais tolongwa. Totindela bino hein. Nada ozotikala nini? Te tozolongwa biso nyonso. Olingaka mpo na nini koswana na masere? Tozokende. Azolinga te. Ozali eloko te papa. Olinga osala matolo ya mibale nada ekosimba te. Tokende bwa bolamu. Nada zala liboso. Oh! Ah ah. So fufu eza. Nada. So fufu eza. Cher Nada. Koloba mingi te so fufu ezanga muno ye na matesha. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Yo bengaki biso awa po tosolola. Mais nani tokomi te esomi kamulu déjà 6 bouteilles. Papa, bon c'est ta vie hein. Na bien, eza mamba mbongo. Nga kutu ata sisi bakazi akoti ata azwi délégué asoki tosolola mamba mbongo. Po elobela nga absolument rien du tout. Bimisa mbongo. Bon, naza na naza na posa ya kosolola na bino me nazomona neti na langwe. Yo moto omona neti olangwe. Papa beta ngo kara biso to remarquer. Et aloba pa langwe. Yo beta makara bien biso to remarquer ngo tiki tiki ke olangwe. Tokoki kosala ngo lobi. Ah yo kana ndito zolo badi. Bazobanga yo. Yo kutokia baninga musala tomonani pasi salaire baninga bazoloba bato osolola nde zolango. Eske makambo ya seri basololaka una. Bimisa mbongo tosala. Na langwe yo. Nazomona na langwe tosolola lobi. Otie elongi mwindi lokola eswa satana nyama ebi pa langwe balangwe aboye. Bosikoyo na langwe na nga kasi. Mpona kosolola te na langwe. Omoi kote nazwa liboko na nga nabendi intention na yo nyonso oyo oza nango omoi baintention oza nango nakota libo nabendi yo baintention de prière nyonso obimisa barequete awa mon frère bape alango otambolaka na nga toza bato priere me oyebi nga nayebi ke nazwaki mbongo me na lango te nalobi na yo oyebaka nga me oyebi nga bien te jeni tolinga tosala na tato le seul mutu na famille na biso oyo abotama na kindoki na ye badelivrance elongwa te ezanga nandimi bozela kasi nasilisa vere oyo nalangwa bien sikoyo tosomela yoka ti obangisa biso sia nasolola no na sa kwiti bien makasi esa o place olangwebimisa tosala kasi sisa vere yo olangwa kitoko de na olakisa oke nabima ntina sentinelle ta na sentinelle moto akengela ndaka bato patron aye afungoli porte wa siko nabima na ye zwa zemi ya sentinelle obi obotani bandoki mpo sentinelle alala libanda ngai nalangwe na ngai obi papa bosala oyo bomoni bokosala olobi nini bosala oyo bomoni bokosala mpo moto alangwe azoloba na bino tosolola lobi olingi te Olongo na sanga chapeau po na forme nkoro. Eh boma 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 kata lisolo. Bato eh omoni place oyo ezali place toya te omoni siko. Te zela nanu papa. Mama efaye bolongola masanga na mesa ebimisi biso banani. Hmm? Ouais, nani? Mabele chai wapi? Obengi nani? Tokoma awa natarapele yo tokoma oyo ozala nani tala musabidi biso nani biso nani oui oui eza ngai chau oyo ye malula omona makambo naloba na ndako omoni 100 dollar bozwaki ye moto abimisaki siko 100 dollar bozwi mpo na koyamba pape yango yo papa aya tokomona te elongi na yo te papa ye omona yanga nango bapembe te excuse pardon ma so problème eza na kobenga basoda bazomenase bino problème eza boye problème eza boye Adi zela na bien zela papa papa er papa ye papa abi aokinzela balambeleni ngam nasele pape makemba nani vie eloko mpo kobomba eza te eloko bomba eza te moto ale biso mbongo oyo ngai oye chau naza moto ya katolike te ozala moto ya katolike omazolo oloba na moto ya katolike seke na mbende nakomikotela makambo te ye yo tata mokobo yanga mwa moke na obengaka kombo nini ayeli biso te obengaka kombo nini nazoba tata nabengi yo pede obenga pede mbongo bataka omoni nga ata batuni nga mbongo bato nazongisa su te mpona nani wara zara explike omata kopapa ye. Bato basali makambo bayambi eza président Fatshi Béton. Ngai moko nakosilisa. Zela. Président ye moko moto ayambi. Président ye moko moto ayambi papi na ye. Napekisi bango na bi idée oyo tosala oyo. Eza bien te. Suka nango toshite. Okanga monoko. Donc c'est que bokosa biso. Ye. Kanga na monoko. Papa, Vie oyo. bobimisa nde 100 dollars. Papa, naozongisa mbongo koluka place mona afanda mpona naza Ah, oza na zemi. omolinga mpo kopanza milangi awa kopanza milangi awa Namiboma. Papa. Zela, miboma na oyo. Zwa. Papa awa bapanzaka milangi te. Naobimisa mwana sikoyo, naobenda mwana sikoyo akosakana nango aza liboko molai akotisa mwana. Oloba. Papa, boza na besoin mbongo te menace. Mbongo na menace. Wana eza mwana Matete na komi na Bedingwe. Boza na besoin mbongo te menace. Ah, papa ozila. Oza na besoin mbongo te menace. Zela, oza na besoin mbongo te menace. Alinga nyoto. Yo oza na besoin mbongo te menace. Nyoto. Papa, olingi menace te mbongo. Nyoto. Koleka kobeta yo papa. Tika nzoto, moto aza mwana moke te, tika. Oza na besoin mbongo te menace. Nazala pota nyoto. Oza prêt. Nyoto. Omona moto azolela deja boye, batika na yo okoyoka.